Mimi, napesi yo mbote ya loboko, opesi ngai ya lokalo. Napesi yo bizu, ozongi nsima ye. Boni yo bizaleli mabe boye o? Papi, ozalaka na lola to outi na sanza? Monguna akoti mboka, yo ozali kolala ye. Oyebi te ke coronavirus ezali koboma ye? Mokonzi ya mboka kutu apesi mitindo tolanda ye. Makambo wana ezali ya lokuta, biloko wana ezali ya mindele. Biso bato mwindu ezwaka biso te, makila na biso ezali bololo ye. Tata, yoka ngai nayebisa yo, bato oyo baza na lopitalo baza mpe badesa te. Baoyo bakufi bazalaki mpe na makila, ntango mosusu balekaki yo na makambo e. Mimi, yoka mpe ngai nayebisa yo, makambo nyonso okomona ezali ya falanga ye. Na mboka na biso, vraiment, makambo oyo ekota, tokosila lokola basoso. Bato bazali kokufa, yokanisi yango maseki. Baka eza kobakisama mpona bato lokola yo. Monde entier ezali en danger. Yoka, yoka, bagrande puissance bazali kolela ye. Enchaînons avec les derniers chiffres sur la pandémie de coronavirus. Plus de 470 000 personnes ont été infectées dans plus de 170 pays et régions. Plus de 21 000 personnes sont mortes. L'Europe et les États-Unis ont vu leur cas augmenter près. Namoni, namoni, nayoki somo e. Natali, natali, nayoki nkele eh. Kasi balobi namela kaka Kongo bololo e, natongola, nakozwa yango te. Mon peuple périt faute de connaissance. Baminganga bazali naino koluka nkisi mpo ya lobiko. Makambo ya santé esalaka ngele. Papi, zwaka vie au sérieux. Bamesure oyo ezali kitoko e, mokonzi ya mboka alobi solo. Totika, totika bizaleli mabe, tokama mbi bakoloba ye. Covid-19 to coronavirus ezali maladi moko mabe, mabe mpenza. Mokonzi ya mboka mpe bakambi ya ekolo bamingaka mpe lokola bapesi bacomportement ya sika oyo esengeli biso population mpe baebanso bazali na kati ya mboka balanda. Bacomportement yango, mikano yango ya leta eyebani na bato banso, en tout cas eyebani partout, hein? Elobeli makambo ya transport, elobeli makambo ya kosolola na bato. Bato bazali na bakosukosu, bakoso na loboko na bango to balata bamasque, kozala bato ebele na lisanga te. Kutu bakangi baécole, bauniversité na bisika ya losambo nyonso bakangi, mpo tomibatela na bokono oyo epanzani molongo mobimba, oyo babengi na français pandémie. Bakonzi bakobunda, bakobunda mpo na kolonga yango. Bakolandela mpe barécalcitrant, baoyo bakoexécuter mibeko wana te, bakomi danger mpo na bato mosusu. Batongo miso balali te. Na lisanga ya biso banso, tokolonga maladi oyo. Coronavirus etambolaka te, yo na ngai nde bato tokotambusa yango. Yango balobi confinement, vanda na ndako. L'humanité est en péril. Esika mayele ya bato esuki, ya Nzambe ebandi. Ça n'a jamais été aussi vrai. Hey, Bijou, il paraît que le coronavirus n'atteint pas les enfants. C'est faux. Le Covid-19 tue tout le monde. Personne n'est épargné. Les enfants, les jeunes, les vieux, tout le monde. Bino baninga na nga bana, boyoka toli napesi bino. C'est très sage. Baninga boyoka, corona eza ya solo. Baninga bokeba, corona eza.